likolo likolo te boyamba nzambe boyamba mpe ngai bondako ya tata wa ngai bisika bizali mingi soko ezalaki bongo te mbele nayebisaki bino te na kokende kobongisela bino esika soko nakei mpe nabongiseli bino esika nakoya lisusu mpe nakokamata bino omboka ngai mpo te bino mpe bozala esika ngai nazali boyebi esika na kokende boyebi mpe nzela yango toma alobi na ye mokonzi toyebi te esika okokende boni tokoki koyeba nzela yesu alobi na ye ngai nazali nzela bosolo mpe bomoi moto moko te akokende epai ya tata soko aleki epai ya ngai te soko boyebi ngai bokoyeba mpe tata wa ngai banda sikawa boyebi ye mpe bomoni ye lokumu na yo
mpe lelo toye kokutanisa likambo mosusu tozali mpe kokanisa ndeko ya lisojela kokutani ya bokanisi maloba oyo yesu kristo atikelaki biso na oyo ndeko ya lisojela ndenge tozali kokanisa ye yango ndeko te kozali kosala lisako na biso ya pokwa ya lelo oyo toyoki na sango lela yesu kristo alobi ate ekobongisela biso esika mpe akozonga ayebisaki biso ngonga nini akozonga koya mokama na biso te moto na moto azali na ya ye ngu gera ngonga na ye ekuta ayebisaki biso ndenge nini akoya kozwa biso te moto na moto yesu kristo akoya kozwa ye na ndenge oye mokakani ndeko ya biso atungisaki mingi na malade maladi biso lelo tozali kosenga yesu kristo maloba mayeto yoki maloba ya mokusa ekokisama oyo andeko ya biso jela nzambe oyo atunda ye na bolingo ayamba ye komboka ya ye na esika oyo alengelaki mpoya ye litangi ya yango eyebisi biso te yesu kristo aniokwami akufi mpo ya kolongola biso masu ndeko ya biso mpe liloba wana oyo toyoki esalema na bomoekwai oyo nzambe akanaki yango esalema biso bato tosala nini otondo nzambe tondo na manso oyo asalaki na bomoi ya gérard biso baye tosangani awa tosala nini tobonzela gérard na maboko ya nzambe oyo aza na matoyo na koyoka Gaga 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 ga